Lelo, est-ce que Tout le monde confie au Lomide, bandal, là qui doit. Telemba. À coller avant de me à coller na bandal, je m'accam na bandal. Les na là qui doit wana. Bandal, qu'est-ce que c'est na bandal? Kendo ça la conférence na Kofi ngana défait Kofi oya na bandal na agi na ki mwana moté. Mais ba oyo bazolo batangi na bandal na comprendre nini ba ponika 5 anciens. Po ba kimi à la atteint. Voilà pour na joyalité. Toko koma wana. Joyalité ngana tanga na joyalité document na ngati lelo. Toko koma. Est-ce que bo ndoko kona na bandal? Ils ont une place mo bo ke bonge mbomo ebeta maka. To hôpital mo to place mo bo limbande ebeta maka. To côté mo bo ba na référence à bandal ba ebi ke poye ba pena bandal faut ba tam sous source loko ala pour ça mo na bandal. Les ala rappelé à l'époque. C'est là. Nous avons moi na moki mais na otanga horoscope. Otanga horoscope. Na otanga nini joyalité na école otanga Saint-Mikate na ba école soto bito tanga na banda totanga terrain municipal na ba terrain à balé place bato bande koya donc soto bito tanga bandal totangi totala nini Kosbaki. Kosbaki. Totanga ntala. Place batongo oasis wana be ngo ntala. Ntala. On a ma référence. Place batongo ezaki bilanga ntala, maya ntala. Place batongo ke sukwana maya ntala. Babeta ba bil. Babeta ba bil, bani ba jere ba shina maya ntala. Place batongo sito oasis. Voilà. Sikoyo wana bozo comprendre ça ba référence pour comprendre que pose à mon bandal moi source mo ezala ratana ba eza logique ya tolo balikambo parce que tozo wele la bandal ngo trop bandal lelo yo wenge to une époque à wenge parce que wenge c'est époque oyo et ça la batu lelo tolo ba eza génération wenge tant batu ba fungoli misu wenge esprit wenge to esprit bandal kola ta bien kola ta basket ta bien kola ta propre kola la momia bien kola ta chaînette ta bien mesure ya bien. Et ça esprit wenge to esprit bandal. Esprit bandal ba Francis Kalumba ça déjà tant ba Francis Kalumba ke poto bandal wenge zala na mta. Wenge zala ka mena ne bimite. Clan wenge et ya que nos jeunes so kaza musiciens ça voyou te. Ba Blaise ba ya na ba diplôme. Ba Didier Massé ba ya na diplôme. La musique parce que ça qui cause un musicien ça cause un voyou, cause un délinquant. Bon bah ça que dans la musique il y a pas il y a aussi des intellectuels qui font la musique. Ba Blaise ba ya na ba diplôme. C'est bandade. Donc musicien il faut ça bien banzele banini et puis bana ya ba bonne famille ba ya na banda. Donc banda les aki clan ya ba jeune ya bien. Et puis ba parisien et belo ba sala combo. Ba banda na banda surtout tali Eric Kenzo Firi Jana Yula Boss Dédé Mikofo. Francis Roy de Gaulle. Totali nani oyo. Surtout natanga papa na biso ça qui moi mukolo na bango mais banda la ta tellement pe bien grand maître ita pakola karoko baroko ala ta question na niati ngo mambeta. Donc totangi ba maître Bob. Totangi natangi de acheter fondo. Donc ces fonds basaki bato maître malata kabie banda les aika garçon malata kabie basaka propre. Après ba fali popa. To koma wana ba fali to zaka na esprit wenge na. Est-ce que na wenge pesa na bato bazaki na babando va na banda lo bayaka ko yaka na banda bakuma pe obetela to la banda mais bakima bakomi na banda. Bato bana bango belé bayana bango banda la eza na bato pe bayana bango bazana poto bachaka mbongo na mulongo sie. Wasuma kanda kuna bandale. Po bandale bayana poto ezaki bandale. Bandal vraiment donc moi bandal au fukate moi bandal nde bandal donc moi bandal c'est intouchable moi bandal binga vana na bandal mundela ebi bandal donc bandal ezaki nde makambo donc bandal ezaki te bandal eza makambo sigo problème bandal on que koye komeli sko ya koweli là parce que de king 1000 fois la plus ça qui bandalungwa qui aigle awa couronne. Je dis tout le monde a trois pété mogo à bandal. Ah aigle, à couronne. Je dis trois na. Tout ce que poto yeba vraiment na bandal. Les pose à papa bandal to koko bandal les akapo. A somba ki le pang na bandal, to le pang na bango na bandal, to aviva ka na bandal. Te na bandal pena pose à mon na bandal faut poser na le pang ya bino. Ya bino. Za ko somba te. Bo somba. Bo somba. Papa na bino. Papa na bino.
basomba bakoko na bino basomba nde boya bana banda pour na banda toyebani bafamille o famille intel o famille intel o famille intel o famille intel et puis na banda ezangi ndo mosu kosbaki ezangi na banda place bana basakana na kosbaki eyaki pe école so bana bandala bana bapoto botala biso makambo manike déjà na solo basoki azokosa botila biso commentaire wana botila biso commentaire wana parce que moi déjà zo beta ba histoire ninga na zo sentir ngo ngana na mona bandala te mais na mona galo ba ya solo to beta histoire ya temps na za mona mke tellement na za mona bandala ya tongo te mona mona bandala ya tongo papa na ngapa mona bandala ya tongo donc on a pas mona banda donc on a bandalungwa oyo bandalungwa ya pepe kale ku mona njili ya kakoya na koma mona bandal bandalungwa Marie Paul bandalungwa JDT lelo to kokoloba fait rigola azape mona bandal aya parce que ça va filtrer et pour la mongo za kaso katingambo katingambo comme ina monso katika mayo zubwa to kemba comme ina mamba biso kate foto ke na boîte tout na canon rapide est-ce que bakati ça pourquoi kasi na ngingi ubuke na ofuke na canon rapide et pour la bango fukata mai ngingi pour mona bandela ke ngingi fukata mai parce que kalamu eza wana kalamu to benga ngwe bale toka bwana bale frontière déjà principité kalamu poto ngingi kalamu era prince ça kalamu 24 kalamu mai penza kabona psila sake noto abata côté moi tout monde a fait rigoler lobi aza bandal biso babita bato la bandal wana bengi bana ngingi mabete bana ngingi yeto aba voisin mais il faut kataka ebale bandal c'est pareil siko to ba malgré les gens même so que faut y avoir un ngama ngingi c'est carrément na bandal te amona bandal te to le bampa na ninga sera amona bandal te amona ngingi pana mona yangambi akola na ba mokoto akola na ba mama banga banda oteka na movende na ko banda oteka mikate ya nyanga repa na bango na bakaluke batutu bagi Gérard kutu babonga baba na ngingi te bagi Gérard baba na banda parce que pana mona kivunda tellement bakenda ngingi avant comme bana ngingi ba comme wela bango to tikela bango babonga mais baba na bandal et pana mona kivunda wana mais to lo ba pena ndinga bien est-ce que fali pour pas me benga de king mona bandala solo est-ce que fali tout papa tonga na bandal to soma mapango pe na bandal parce que yo bi fait rigoler la mona ki yangiri mais azala mapango ebele na bandal complexe fali azana ma bela on te azana ya complexe c'est ya commune moka linga makasi alula makasi pour makambo azo za uta ba koto je salue le petit ouvrier mami Jonathan Kadima mona mama yanka tout pour l'ingénieur vient nga jonga chez jonga babi Chimène Lopez et Chloé Kardashian de Bruxelles. Chimène Lopez et Chloé Kardashian de Bruxelles. Est-ce que somba le on a bandé les gens vous a complexé. Te yé pena ninga comme kende na ya complexe. Bon tout tikeli bandal kasi. C'est que bobo tikeli bandal c'est que boyebi ka mwana bandal solo wana la secret. Mwana bandal te boyebi ka mwana ngiri. Batinyo so boyebi ka mwana ngiri. Mama na mwana ngingi abota mana ngingi akola na ngingi abo ya komi ne point ya balinga kete kuna mwana ngingi akola na ngingi abota mana ngingi mwana ngingi sasa wanga na te fali mwana bandal yangia mama na bandal Blaise Bula mwana bandal Didier Masela mwana bandal nani ale makaba mwana bandal Adolphe Dominguez mwana bandal Souverain mwana bandal siko so tolobi to tanga ndeso tangi bato na lobi baba na bandal wana lelo bandal e koza fier na bango na inde c'est loko nini basali ya déjà bandal pour lelo bana bandal c'est Paris et wana olukela makam manike déjà moi mam na ninga sa émission na benjité ngilo makambo ndenge nini yo tuna ba basani te yo mona bandal tant que beteli solo makambo eleka wana ou beteli biso to comprendre comment mona bandal la solo siko et tant que mona bandal ngona no ki pour ça la chronique siko na yambi tant que invité nanga siko wapi mona bandal ti siko yo zalaka na bandal lelo bato yo tangi ba fier koza fier na bango na bandal lelo siko bango siko bana bandal ba koza na fier na nini lelo we rato didi masela to jibe toi cause to beaucoup fier au bandal les causes en oida ka pona fali popa wa tonga école à part wana afuta muke école on est école ni ya école ni fala
na yeba pa comme na bien te mais atonga école kuna côté na bango côté na bango abuka na sala école ya ye bana bafuta moi kimo boye lelo yo fali pour pourquoi ça sope ga mon bandal atanga pe na bandal abanda pe carrière na bandal on casse na liboso na bandal dani parce que to bi fala abeta na bakibinda madame na bandal beta na bakibinda wana foto na ba yanga za ina ngamwa mke wana ngape na za imwa mke ngape na ngamwa mke na ina ngamwa mke ngana ba carrière ibandela fali ngape na za ina ngamwa mke ngape si na za ipe mwana ndako en plus de ça qui m'a ramené à Nyonso Mando qui peut qui pango vraiment tellement té. Na yo qui peut ma camboite on a perdu mes parents na yo na 16 ans déjà na bota na 14 ans déjà donc lelo yo manike des gens so tel temps so bat bota la fali poupa to ba fanatique to ba to mo ba ninga mora ba musique ya bien pour que fali poupa façon na yo ko lobela ça qui orgueil na nzoto ko lo bani na ni salikambo ya ibongo siko so ami lingite nani ya olingai te orgueil na komi lingede lo atanga mono sela nzoto na orgueil babanda ko finga nga ame na kuti banka na ro elandi balata kabilamba kato oui nakisi banke ko lata babota manango makambo babota manango pas même 3 mois na leki bango bazela 3 mois belé na somba car il est clair ka yebi mona nyoka yebi na somba car ben oui moi na chanta so linganda kuna ofanda pena na bien na lati Weston tuna Weston na bafete ya combien na photo yango je la biso pena Weston na manike na nunia bibisma ndefu je la biso pena yango tana se Weston yango Jimmy Weston yango yango ya bafete yango tena la chanta yana lolemo e bongo siko ba fingi to kuti bango tabata na Weston te baka na batalon à Louvre ata lubute bana ngoti manike de John bongo siko to lobani lelo tam susu langage a fallu popa to kinde ko mo tuni ndeko na biso mo tuni question ya popo ya ko tala en face ko tuté ya baninga mais ni tozomona kibonde ko ba sala na fabrica to na benda konya likambango ni tokomona pe fali popa étant que le king to aigle moko boye aigle o otala makambo visionné poto lo ba pona drapeau ya mboka fali fait partie na bato ba otombola drapeau ya mboka koza normal le peut tout monde pe que le o batunyo so to bana mikio ba okola lo ba bi ke tam so fali na faire ba yo kana te tout monde attend so ndenge fali zo sala mamba acoustique to faire ça mamba costume pe fali poster ya ngana compare bango te tolo ba makambo to yoka pa batu yepo yoka poni ba yoka na ka bango mbale po ba Congo poni ba te ba Congolais jiba Congolais te hein jiba Congolais te jibe aza Congolais te tam so po ba zape tam so po ba génération jibe aza ko ba za génération c'est quoi on veut que les gens s'attendent génération c'est quoi poni ka bango mbale poni ka ngala linga te ba comparer bango mbale muna mutaw sa chemin na fallait zomilinga fallait aussi attendre et beaucoup comparer na batuté fallait azaï les gens étaient principaux bien beaucoup comparer na monsieur Mungu et caviar et bimi BMK caviar ils en a marché poso na lobby ndenge nzembo yeba minde ba ngana baka bato tanga ba commentaire poso na lobby ba loba ki pona mwana na ye a luka ba problème a sala buto bona so polémique caviar et bimi boyo kité charge charge principal bien charge. Félicitations à principal bien pour la charge. Attends bon longo libilo ko na studio mais vous sentir charge. Olé madame mutamela mai. Oui madame muto a cette discipline na makamba sexe à base. Ondi mat. Souffle. Charge. Bienvenue Makanga, merci beaucoup. La paix. La paix pour l'ingola ça toujours. Bienvenue Makanga. La paix. Ata bat ba ofina mais yo l'ingola ça ka Makanga la paix. Et on a linga ko mingi bienvenue Makanga. La paix. La paix. La paix c'est un beau te place azali. Manike de John, réponse nango kimi yango. Te, bo comparer na mutu mususu. Bo comparer ata na mona bandala, ata na Blaise Bula. Faut est-ce que mona bandala. Wani na Willy Bula te kasi. Tant que Willy Bula pas pour ça ni paiement na falité tout le monde entend sous bakena on est mon ndenge moko ndenge. Te, bo comparer kana Willy. Bo comparer ata na mutu mususu mais to boy na so baka ko za bana ngenge. Bana ngenge na linga bino mingi je salue Yon Katuku l'ingénieur mona ngenge. Attends, on a peine, mais moi, je salue Yang Katuku. Donc, je vous aime beaucoup. Manike de John, tu vas la critique qui a généré qui a fallu pas. Mais réponse a fallu pour un bango, ils ont un peu différent, ils ont un peu kilo, ils ont un peu tumbo là tout, à taquiner bateau.
kolobake yo ozo critiquer nzembo ya mutu no kanga photo bien te. Est-ce que ça digne ya star lo ka fali pour parce que ba critiquer lo na leka na TV lo bana ba façon wana. Tu trouves que o trouver que ça normal? Oh critiquer manike non papa na futela bio kenda potote mo critiquer manike. Ose la mission futela bio kota na internet pour landa ka mission ban landa ngombe na sema pour fozo habiller pas na bino ba so daso comme ça ta matalité. Mo critiquer manike. Oh papa na ya matisi asomela ba avion. Il faut ça la courage wana alobi bien. Oh critiquer manike mo bali ya kabela yo ata $1000 te. Oh critiquer manike mo bali ya boko ela mwana te ba wanga na bino tante. Oh critiquer manike. Na bo critiquer aka po critiquer. Oh critiquer manike osano kitoko te o vandi obenga faux chéri. Tango talinga lelo binza menga nzaka na nzoka mabe. Tala mama oyo comparé na mama na bino. Bo critiquer aka ba. Lelo ba dire to ya ba lo ba ya fali azo lo ba eza normal lo ba na ba fanatique o ba eza ba fante lo ba normal avant de critiquer quelqu'un il faut y ba soko koka commenter net Hilaire Clark o critiquer montage à Hilaire est-ce que yo koka commenter net o critiquer nani Peggy Bokele nenga sabenda kabiso o abendi image wana mabe yo kokango avant o critiquer Benji il faut y ba so yo ko beta tatouage. Manike de John Tapes à Kolukela ngai. Mais oui, on critique yo moko ko futa tatou $100 to ko beta tatou ya mbumali boto. Oyo critique. Manike de John. Lelo za elo mo pour regret. Fini to che ba che mbumali boto. Au moins tatou za benjo ya tata ko ma benzo on yo beta na mbumali boto. Manike de John na ebi ke esa bino plaisir parce que ya sala bino ba joie na ndako. Assez pelisa bino 1000 fois il y a na mona babi mona Pointe Noire les Mongolos de Pointe Noire ndeko ya le président Max Loemba bazu api est-ce que okobonga pam Sanri Mozaza babi okobonga babi Olga Kabelo babi beta Olga na WhatsApp beta Olga na Olga mokonzi ya Kabelo na Instagram na yo ozwa Kabelo ya solo na Facebook na beta Olga mokonzi ozwa Kabelo ya solo esi fio benga ozwi yango ya solo. Manike de John lelo yo zana lelo mon petam souvent na nanda kuna chronique comme soto sala ka lelo o regretta na ngolo bi to comme na 2020 to bongisa tam solika moyo koza mani congolais bon ngade na zaboye lelo na regretta ka na ba jaloux na batamotema mabe o alinga bat ba avancer ti lelo na regretta ka yango ki na 2020 to ko soigner na ngolo koza ni ki ba bongisa to me kai ko soigner na 2020 to lobai ka makamba corona aba pesa biloko ko le yoka kite comment ko lobango en excellence te na lobana loba yango ndenge nini foko tanga kombo ya lipapa batanga yango na munoko ya roi ole bo sepela bo lobi fo bo sepela ki yango bo lobaki so bo sepela ite bo lobati esala ebino joie. Manike de John réconciliation réconciliation et comme na chronique le to mona mabena mabe limbisami bato bayokani to mona nde wana biso Karine mokonza mo poster bato lelo so a poster pe Manike bayokani poster ngate po ebike na olingate no sika makasi ebike na olingate to tika hypocrisie wana a poster si wa polo bia ofinga na pesa chance première fois no pesa deuxième fois ti tant soit posté tant soit Frank Stema et tout le monde a posté na ebango ngate so le to moni photo amani ngai avant a posté ngai fa lo bana ngatanga memaka mwana ngana nda elamba mwana ngana na ndako nganga balobaka na eni apa posté nga mukolo pesa nga réponse wana nga lo bana déjà mukolo lo bana nga lera memaka polo mwana nga beta zeke mwana ya botiti o ya bimisi po muto aloba na makamona ba yene ba solo la fa tuna kai yo kenda ko insiste na likambo wana seke lo ba po muto nga vivante yene ba sola bien ni kambo aloba tina insista na opwani mwana yo botite ay ninge swakanga ninga kenana la na polo ya mwana na ngana ndaku ya epa ba mama ya Ilia ay ninge swakanga tam su mwana wakuta na ponta soko ba yende pe ndoki ay ninge swakanga a postinga ninga na Manike na makambu na mukolo na leke na gaz na leki bango tu na moto na makambu na kipanvita a poster nga pona zwa nini po bebisa makambu nanga a poster ba o basila nga tenga na osala moto nanga tant que na obeta na 50,000 100,000 vies 200,000 vies 300,000 vies na nza na makambu boso ngini tsa sengini mupe
asengi mo paiement nike de John na salaki mo no mabebe mo na sengi pardon ken puis na tozonga ne tozalaka kala parce que to ba no pas bon moi il faut pousser pembe pousser pembe oui ba ti na si on appelle ça une première chance deuxième en soit c'est sûr qu'il y a ta ameka teto za attends na idée reposter attends ndoto na ngabi ya kututi bon ce que le là poster tam soso ken puis na borobé bana pour poster ken puis ndimani mikamnyos ngati ah hypocrite tuna Mike Lokamba soka ndima poster to tu na payé to yeba point de vue na ye lokwa kangisa ya bomae tuna isoka ndima poster bo so sali en temps soso ah sala ngoti kwa ibike Mike olingati mani ke de John tout monde qui nous sur la souka émission na biso d'ailleurs que dans le Benji ko zanga temps belé to sala ba émission molai to sala so temps belé te mani ke de John mais ce qui lelo yo to ju tam so appel mon temps so mon konzambo ka bino lelo chronique o ba sala lelo na média oleni on a besoin bo sala ensemble bo ya ko mo na ngata so to benga roi maisha bo yoka mani ke de John o sala content ma kam tam so mon konzambo OK te na ko faliwa pour OK te na ko faliwa dadi kamba merci à vous, merci à Batuton Sobalandi Biso. C'était maniqué des gens, on a invité la grande et l'autre, tout petit PKK, quelques mots et puis ça la biso bien. C'est pas une émission, j'aime Nabino, vous partagez l'émission et puis vous s'en abonner à la mission Nabiso, la chaîne Nabiso et ça va bien. Écrivez-moi sur Facebook, Benji Benzema. Sur Instagram, Benji Benzema. Au Kangisian. Benji Benzema Instagram, écrivez-moi là-bas, je vais tout répondre, je suis là en ligne. Et puis sur mon WhatsApp carré, abonnez-vous massivement ici parce qu'ici, il y a Benji qui est là. Et puis là-bas aussi, au Benzema officiel, je suis aussi là-bas. Ça va bien. Merci à Peggy Bokele. C'est ma caméra. Donc, faire comprendre, en fait, comprendre que tout ça, le système a fallu pour pas. Messi générique. Na poto pas en plus mais bois qui bateau té na bois na bateau té vraiment pendant na bois bateau té ce qui on a peu sombo té to kuta na Peggy Bokele na tango na chombo té ndeti na film na lela bino fort na lela bateau tout bien bonne fête na bateau tout bon fêter mes condoléances à bateau nyos ba la paix toi de cœur na bino vraiment sans bino mobulu sans bisopé mobulu ndeti na film famille Kalibota Congo qui gagne. Bonsoir à vous. Bye bye à la prochaine. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.